bote na biso bandeko nyonso bazali kolanda biso na chaîne na biso po mesana kolanda biso mikolo nyonso oyo elaka bino basango malamu mpona basante na biso. Alors ya liboso na kose présente ngai kombo na ngai Dr Sarah Pala, cabinet na biso ezali na 12e rue industrielle avenue Kabasele numéro 15. Tozali kolobela likolo ya remède oyo biso na kombo ya thérapie magnétique ya santé. Thérapie eza lolenge ya sika oyo yeli biso ya kobikisa ba maladie na nzela ya ba appareil komela kisi te tonga pe te okoleka pe na intervention chirurgicale te, juste avec les appareils magnétiques nous allons traiter nango bato. Alors tozali ba maladie ebele ezali ko traiter to la maladie ya misu, ba cataracte, ba glaucome, ba myopie, ba presbytie, bile de l'œil, vision floue de peu ou bien de loin. Tozali ko traiter pe ba la maladie ya hémorroïde, ba prostate, ba hernie discale, ba douleur lombaire, ba nerf sciatique, ba arthrose, ba goutte, ba édème, ba maladie nyonso ya rhumatisme ezali ko traiter yango. Bato bazo souffrir maladie ezokutungisa bango azobela bakisi ezosimba te badouleur na nzoto bamaladi motema ba asthme ezali kotraite yango presque maladie ebele juste avec les appareils magnétiques ya santé. Alors lelo tokolobela likolo ya glaucome. Bato ebele bazalaka na maladie wana balobi na monde entier glaucome ebikaka te. Nangi nayebisa bino glaucome ezali kobika na thérapie magnétique ya santé. Glaucome nano ezali nini? Glaucome ezali tension oculaire. Donc na kati ya misu na biso toza na rétine, toza na trabeculum. Nde c'est la sorte que non tant ba nerf optique ezalaka na liquide moko etangaka na kati ya lisu na biso tobengi yango lumière aqueuse. Etangaka 5 gouttes par jour, chaque jour 5 gouttes. Alors ce qui affaiblissement ba nerf optique c'est-à-dire que liquide wana moyen leka malamu ezate. Na repesa exemple ezali terre à terre. Supposons terrassé. Terrassé à chaque fois ça le pour na kolekisa mai. Alors ce qui bouchement est dans kati ya terrassé moyen malamu mai leka malamu ezali te omona inondation esalemi de même na kati ya misu na biso ce qui ke ba nerf optique ezali affaibli et liquide ya lumière aqueuse ezoleka malamu te affaiblissement ba nerf optique wana on est bengi yango na glaucome. Alors glaucome ezali tension oculaire. Ce qui tension wana emati omona ko mpesa ba vision comme flou ba mususu ba signe bandaka zo kaloko mabele na kati ya misu omona mususu ki eleki mona tenga misu eza sumalamu te. Alors ba signe glaucome eza wana. Alors ba remesanisa biso kana médecine na biso nango ezalaka ba timotol oyotangisa yango na kati ya misu po permettre yo timotol ekobikisa yo te ba verres médicaux pe ekobikisa yo te mais ko permettre yo ole okoma pembeni ya nécessité avant d'élargir yo taille aveuglement ya misu. Mais avec thérapie magnétique na lunette c'est na ba laser pe na ba bioema rôle nango eza nini okende ko stimuler ba nerf optique vision na yo ezongi normal sans pourtant leka na chirurgie. Eza na ba ka ebele to yambi ba musu ba uti Inde auti Afrique du Sud auti France aye bayebisi ye glaucome ebikaka te bapesi batimotol batimolol bapesi bakisi mpona kotia na misu bapesi verre médicaux mosu baconseil balobi ce sont des maladies à vie. Donc maladie wana okokufa nango okokende nango mais bato wana ntango bayaki epai na biso avec na magnétothérapie totraite bango na nzela ya balaser na biso c'est tel genre miso ezongi normal atambola susu na bakisi te na kati ya sat azalaka nini na verre médicaux. Yango tozoconseille na bandeko nyonso ozali kolanda biso oza na problème wana ya glaucome ofandi nango to mama na yo papa no bandeko na yo otikala souffrir chef okochange bango balunette baunité esili bakomi kokomande baunité na poto po ya awa. Voilà remède eye ezali solution tokangama na yango tosalela yango thérapie magnétique eye mpona kosunga na biso bandeko tozali na baproblème wana oyo etali na kati ya misu tozali wana mpona kosunga na bino. Alors banuméro ya contact na biso ezali 082 12 36 229 082 12 36 229 mosusu ezali 085 32 69 407 085 32 69 407. Voilà ba numéro na biso ezali wana bako contacter biso soki bozala bandeko pe bazali awa cabinet na biso eza na 12e rue industrielle
avenue Kabasele numéro 15. Alors toko bakisa pe na bandeko baza souffrant o baza komi tumusama na kati ya ndako afandi azomi nyokola mosu azozela bakokisa mo bakocheva même place eta mpona problème ya prostate. Alors bandeko nyonso wana baza na baproblème wana bocontacte biso mpe na numéro oyo 082 12 36 229. Alors mpona koélabore mwa mokie mpo ntango na biso komi daya na suka kolobela bino bamosu omonaka prostate naza malade ya bavie ya bampaka basala vino. Prostate ezali organe oyo mobali nyonso abotamaka na yango. Mobali nyonso abotami azalaka na organe na ye ya prostate, mais ekomaka nde maladi. Toza na 4 pathologies pe esala en sorte que na prostate ebela. Toza na infection prostatite, toza na hypertrophie bénigne de prostate, toza na prostate traumatisée pe prostate cancérée. Alors cancer biso totraitaka yango te. Alors tous les 3 étapes etikali oyo infection prostatite, hypertrophie bénigne de prostate, prostate traumatisée, ezali kotraite yango na nzela ya bapareil na biso magnétique. Sans oleka na chirurgie, sans batia au placenta, juste avec nos appareils nde tozali kotraite nango bato. Alors topesi pe merci na espace oyo bapesi biso Yaya Sabrina oyo permettre biso no tosala bemission kitoko bolandaka biso pe topesi merci na balandi nyonso balandaka biso basepelaka na émission na biso bokende liboso kosabone pe kosoutenir biso vraiment nzambe asikatenda apambola bino. Merci.